En tout cas, Alain Ndele, je suis déçu de toi. Non, banga ote, Alain Ndele. Alain Ndele. Je suis déçu de toi. Hein? C'est pas gentil tout ça. Bozo critiquer kindumbo ya sali kindumbo bango basalaka yebanaka te. Kaka ya Doris lelo yebani. Balobi- Babi eza la virus moko hein. Les gens critiquent les gens qui connaissent pas. Voilà. Neti bato nyonso bafingaka nga, moto nafandani kaka ezala mwana na mabole. Mais le reste navanda na bango ata 3 minutes boye te. Ata Gel ofana. Nafanda na ye te, nafanda na ye ka une fois epa Roger Ngano. Nakende otala Roger Ngano, nakuti ye ke nalobi oyo aza star ya cinéma. Deuxième fois na nini babenga yango na nini, epa na comment on appelle, na film kuna epai ya nani, Lekechu, ya epa pede ya Lekechu esili. Navanda na ye nanu boye te, tozwi ata Thomson ya pamba. Yo sikoyo ofandi na yo jazz, oke koyekola droit, cours no ya juri, osali kaka okoma juriste ya générique ya Fally, obanda kosala bacote. Ndenge acritiquer bongo esala bino mabe. Ocritiquer eloko esimbi ndeni? De quel droit? Oh yaya, ocritiquer oyo eza na bato nini, générique ya Ferre eza na combien de vues? Mais Jazz mpe azala na bino na pa Fally Papa. Te, tolongola ye. Obengana Jazz? Bengana ye, nabengani ye. Nabenganaki déjà, alinga kokende te, omona so aya amoni nga batami. Monatie botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika, yaya, tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Voilà, grand merci Bana Poto, Bana monde entier, encore une fois, les vôtres, les préférés, les mables, Jérémy Luemba. Autrement dit, les renards du désert. Nous sommes là sur Congo Température, donc abonnez-vous massivement. Un grand merci à Madame Rosette La Fleur d'Hambourg, notre patron. Madame Rosette, nous te saluons de loin. Merci à Pico Kiedi Motema et à Muriel Bantou na Belgique. Merci à toi, Maître Siza Soukama, Puissance Yamikili. Merci à Niran Bouri Number One à Lille. Merci à Serge Lokoki, le seul et l'unique mannequin d'Orléans. Merci à Jorgi Samba. Merci à Maréchal et Souveillé, ça, le jeune patron depuis Dallas. C'est le président Réfé Malanda, tous en ensemble. Donc voilà. Nous sommes avec Maniké de John, Tobé Tamasolo par rapport à l'actualité. Maniké, mon invité principal. Bonjour. Bonjour. Santé ndenge, bonne activité? Ça va, ça vient. Toza wana kaka. Tomoni mpe arrivé ya Angèle Mosweli Makizembe, nayebi te kokitani na mabele esali yo nde? Kokitani na mabe esalinga bien parce que c'est ma sœur, c'est une sœur que j'aime beaucoup. Et puis aye mwa ayaki mwa makambo moko boye, mais tobomi kaka mpo eza libota. Makambo moko boye fallait asala? Ah, ayaki makambo moko boye fallait asala, mwa badélire moko elekaki na internet, famille ya bakene esepelaki te. Ye Angèle ayaki, mais tobomi kaka mpo bato bafanatike na biso mingi ezalaka kaka keno ntango tobandi koloba likambo, ah, tala ndenge Manike azofinga, mais babosana mpe keno avant Manike afinga, bafingaki nanu, bafingaki nanu, bafingi, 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 bafingi. Ntango Manike amoni atondi, aya apesi droit de réponse. Mais comme makambo yango mpe ya kofinga, tozolinga yango mpe esu te, parce que faut sikoyo il faut babenga nyama na nyama na nkombo na ye, il faut batia motu nyonso na rang na ye ndenge azali, voilà. Alors, est ce que ndenge ya ye na kini boye, tolobake guerre contre équipe nationale na bagl show esili to ezocontinue? Ngai mpe natia bango na mode d'avion, hein. Natia bango vraiment na mode d'avion mpo namona eloko oyo ya malonga bazoloba te. Jusque là naye ozwa mpena temps, navandi na ota video na bango, namonaka bato mo bakoganga hey, hey, on dirait na bale. Ils sont pas là pour éduquer les gens, ils sont pas là pour éduquer la masse. Donc bafanatique na biso bazwaka eloko moko ya bien te, kaka ya ofinga. Alors lelo oyo naye komona bato mingi bauta poto, omona, ah, aza na mwana na ye, mais mwana na Manike de John. Ngai, oh, mais bana mike batalaka nga ko. Non, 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 il faut que j'arrête d'insulter là, parce que moi aussi j'ai mes enfants. Nalinga jamais mwana nga ozomona mwana ya na nga Gabi wa Belo na ya na nga Viviane Nzumba babimemanike. Botika makambo oyo. Koko ya Gabi wa Belo azotuna ya Gabi wa Belo: "Mami, sexe na lingala?" Sikoyo bango bafingaki. Siko mwana atalaki yango, mais c'est quoi? Siko tala na milieu ya Bacongolais, siko mwana aloba likambo ya yebi na ye te keno eza bon, voilà. Otali mpena importance na yo, omoni ke Ngai namoni que non, c'est pas la peine. Oza consommé, oza suivi. Ouais, je parle de moi. Naa déjà na mwana oyo aza musicien pembeni na nga, faut nasalele promotion. Naza na mwana chroniqueur, faut nasalele promotion. Mwana nga mwasi bientôt aza na école de chant, aokota ina ya mwasi ya moke. Naza na baartiste pembeni na nga. Pourquoi nazwa ta na ngai ya badélire ya baotanga bakomba bato basi basili? Alors justement, namoni mpe na bapage mo na commenté babi ke no, yo oza plus penché na kosalaka promotion ya baartiste mosusu, mais neti ya baprince obeta yango mwa kara. Par exemple, ozopesa mpena makambo mingi na bana moko te, mais na bato mosusu. Bo eza par rapport ya cope ndenge bosina baaccord na bino to ndenge? Par rapport ya Prince, eh? Prince aza mwana na nga. Prince aza na bato ebele basalelaki promotion. Oza obligé te. Bato wana baya mpo na nga. Ozomona, eza déjà nga kaka nasalelaki promotion. Tala sikoyo, Ken azolobela Prince na Kinshasa, na Poto, eza mpona nani? Mpo na nga. So totali site ya nani, site oyo ya nani, oyo ya Tozwi bafisi wana ba RTG. Fisi wana ba RTGA, tozwi banana Boduka, tozwi ba Marlène Kasanga, voilà. Prince aza suivi. Prince, concert na ye, modèle aleki na télé, eza mpo na nga. Ozomona, dans tout ça, eza kaka te nga nasaleli promotion. Eza rapport na yo. Voilà. Alors tobeta par rapport ya actualité. Oyebi ke concert na biso, Grosse Moulure azoperdre mobali na ye, levé Jean-Pierre Dina, paix à son âme encore une fois. Bon, après décès net, omoni ba rumeur ebele, makambo kilikili, tout ça, bato bazofinga, bazocritique. Je ne sais pas, yo oza mwana banda, oza mpe grande tiere ya Grosse Moulure, ndenge oyebeli ye par rapport à ce qui s'est passé na net na net, okomi lelo, okoloba ni papa matanga? Nayebi Grosse banda Bandal. Nalobaka liloba moko: soki okufeli moto olingaka mingi to oyeba mpasi ya liwa te, mpasi oyo azoyoka na mingi, toyebi ka ye. Ils peuvent dire de n'importe quoi, ils peuvent dire ce qu'ils veulent, mais ye azoyoka mpasi. Alors toza Bacongolais, toza Babantu, tolelaka na bato bazolela. Ce qui m'étonne, bato mosusu, en tout cas Alain Ndele, je suis déçu de toi. Nobanga yo te, Alain Ndele. Alain Ndele, je suis déçu de toi, de ton comportement. Sikoyo ta okenda osala image, Alain Ndele akenda osala image ya na famille ya Grosse Moulire mpo bafinga. Na belle famille. Na belle famille na ye, mpo bafinga Grosse Moulire. Atikala na eloko, atikala na eloko te. Papa wana azalaki te, que son âme repose en paix. Vieux Jean Pierre azalaki te. Grosse Moulire vivait déjà, elle louait de maison, on comprend, asomba car. Doris abanda vivre déjà. Alors eza liwa. Bino bozotala bien matériel. Est ce que bayebisi bino ya otala bien matériel to yazotala bolingo na ye akufi? C'est pas gentil. Ota baprojet na bango. C'est pas gentil tout ça, c'est pas gentil tout ça. Makambo basolola boyebi te, eh? C'est pas gentil tout ça. Bozocritiquer kindumba oyo asali, kindumba oyo bango basalaka eyebanaka te, kaka ya Doris lelo eyebani. Balobi ke non, vieux akufi na chibao, parce que il paraît Grosse libala ne akala divorçaka bien te. Siko vieux lokola alandi ye, chibao ebeti ye, tout ça. Oyo vieux azalaki na ss, makambo ezoloba trop. Tala, bazocritiquer moto akufi, e ntango ozocritiquer moto akufi, ye kuta akiti na arena, ye akiti bien. Ebongo yo ozoyeba ndenge nini okufela? Ozoyeba ndenge nini okufela? Ye kuta akiti na poto mpena na mbeto, akufi bien. Ebongo yo ozoyeba ndenge nini okufela? Oyebi ndenge nini okufela te, mais ozocritiquer moto oyo asa akufi. Est ce que affaire chibao mpe ezalaka mpe réel na Baluba, par exemple? Eyalaka chibindi na chibao, eyalaka, ezalaka. To bake vieux atombeni kaka victime. Est ce que c'est réellement akufi na chibao? Est ce que Grosse Moulire, ntango abalaka libala na liboso, bakataka, basalelaka babikila, bozalaka? Ah, siko comment oconfirme ke nake victime? Ake victime, takufi, eya liwa na ye. Oh, moto apesaka liwa eza Nzambe. Ngai nazo comprendre te comment bozolinga tu boyeba eloko nini yako te, boyeba te. Eza na fille moko na Poto, Bijou, soki Bijou Meta azwi te ya kofinga, alobi ke non, pare wat na plutôt grosse atikali na zemi oyo atiki na zemi. Kasi so atikali na zemi, bien to abota mwana te, bongo abota ne nzete, abota mwana, abota mwana. Ye fille wana basi bakangela ata lopango. Il paraît te soki Bijou Meta. Oyebi ke bato yango mpe bakoma obima trop na Poto, eh. Toyokaki moko mosusu abimaka, fingaka bato makasi, soki mami, soki nani boye, mami soki nani, soki nani. Bakomi baomonaka azwi, abandi yo mpe su na kamakosi molire aza na Kinshasa, yo moto ovandaka na Poto, ozotiela yango koma. Yo oyebi Doris yaya, botala makambo bato boyebi ko oyebi eza na virus moko, eh. Les gens critiquent les gens qui connaissent pas. Neti bato nyonso bafingaka nga, moto nafanda ne kaka ezala mwana na mabole, mais le reste navanda na bango ata 3 minutes boye te. Ata Jael ofana? Navanda na ye te, navanda na ye ka une fois epa Roger Ngano. Nakende otala Roger Ngano, nakuti ye. Ken alobi aza star ya cinéma. Deuxième fois nani babenga yango na nini, epa na comment on appelle, na film kuna epai ya nani, Lekechu, ya epa pede ya Lekechu esili. Navanda na ye nanu boye te, tozwi ata Thomson ya pamba, tole mwana wana. Mpona ndako na Roger na serveur ota fufu te? Oservi nga fufu, ezalaki ndako na ye. Oh, ezalaki ndako na ye, ndako nazobimisa bilamba na cuisine. Oh te. Alalaka nde na salon? Ezalaki ndako na ye te, ezalaki ndako ya Roger Ngando. Bongo Bibi Kapingo, ofana na ye te? Bibi te, Bibi nafanda na ye te. Bibi nabela, aye otala nga, o nga un tel nga, bon, ça va, akei. Puis après nayoki afingi na ye, okutane na kitambo epa Ken, nabundisi ye, Ken asuspendre nga, navandi. Après Ken azongisi nga mosala. Après aye obenga ngai, o te, nga nasali plateau na ngai na nzoka nde plateau ezalaki truqué. Nakenda kuna mpe na commande na nga pondu na ngai ya malewa na fufu na ngai. Yo na complexe ya Manique de John, ofuti, ekomi obengai nga mpo na pondu na fufu. Est ce que olambaki yango na ndako na yo? C'est pas gentil. Oh, biloko bafingela moto oyo elambi na ndako na yo. Ngai nayoki solo ya pondu, nalinga yango mingi na malewa, na commande, na futi. Yo na complexe ya star, yo ozali nzanza, ofuti, ya foti na nga te. Alors, entre nous, je pense que Maître Siza Souka Mao Sepela, na Pico Kied également na Belgique. Glody Mandangi Machuda, la Clint Talachou Senda, camarade Nanga Sifa Mikwapin de la presse na Paris, donc Sifa Mikwapin de la presse, nous te saluons en passant. On est là avec vous. Alors, Manike de John, ozo souhaiter matanga ya vie na biso eleka ndenge nini? Est-ce que eya na Kinshasa, na minute oyo bazofinga grosse par-ci par-là, moral nezala ndenge nini? Est-ce que asala ba émission ou asala te? Aza na attitude nini au fait? Asala émission, asala te, ayebake aofingama. So nakosi ya nanga vie Nzumba ayebi, Adel Jogo tosololaki yango, ayebi. Ntango tozotala mutu kutu jour ngai nayeba vie wana akufi na 6 heures du matin, oyebi grosse ayeba yango na 20 heures. Déjà poto ebengaki? Poto ebengi nga, etindeli nga foto na ye, batindeli nga. Ayebi kutu te. Nakomi kobenga ye jour yango, nabenga ye trop, soki aose rappeler, nazalaki so nabenge nde ni oya bien. Déjà na bien, nalinga ku naluka moyen journal oyo tosala émission. Nga otineka oza bien te, swali ngai kobima nanu te, ngai na oye epa na wana okende bandaki kostopper mpo nayebi ke bazolinga bayebisa ye likambo, mpo nga naboyaki nango oyebisa ye, oyebisa ye boye apike crise, akufi, omemi ngambo. Ozwi charge. Mabe ozomona bavana, il fallait kopréparer ye koyese parce que c'était pas facile. Donc, à répondre bato baofinga ye to asala ndenge? Arépondre te, aa na ntina nango te. Afanda na ye, asala matanga ya mobali na ye, alela mobali na ye, esili, voilà. Akendelaki bolingo liboso. Ntango tokende na libala, tokendelaka biloko te, tokendelaka bolingo na kotia makambo nyonso ya matériel eyaka après. Na kati ya bolingo wana nde mobali akoma opesa matériel. Likambo nini bolati ye na biloko? Ye akendela ye biloko, oh. Oyo bahéritage banini, tout ça, bapangu babuka lopango, babotoli ye mituka, baboto, tout ça. Donc les gens parlent un peu trop. Ya moto babotola biloko, mituka na babuka mapangu, grosse molie akande pete. Oh. Eloko kutu moto asa akufi na ye bo, ata bobebani na bino, esala nango eloko te. Na opesa te, aopesa te, aocéder te. Eza ya sens, eza ya sens te. Eh, yaya. Yo oyebi po Grosse Muller andima nani vieux wana avandisa ye abala ye, yoyebi combien de makambo ne abomaki? Eh. Bafingaka ye. Botalaka, bino botalaka, botalaka abali bofingi abali koko. Akufi bofingi ye susu atikali na eloko te, seke boyebi eloko nini bolingi te, botika ya fana na ye. Eh yaya vanda na yo. Vanda na yo, lela mobali na yo esili. Oyo batikeli yo eza ya yo ozui. Oyo etikalaki epa na yo eza ya yo. Kopesa te. Eh, oyo etikalaki epa na ye eza ya ye. Eza ya ye. Eza ya ye. Alors bandeko na biso sikoyo ya presse ndenge to évoluera, tu penses que tokoki kokota makambo mpe na niveau organisation? Parce que moi biso bakoba message que non, il faut chaque chroniqueur, chroniqueuse bapesa ba 5 $, tout ça. Est-ce que tu penses que c'est important? Biso so tokende, tokende na ndenge na biso, ngo nasangana na mutu te po bapoison ekozala wana. Ah oui. Bapoison etambola wana. Eh. Nasangana. Kolia na mutu te, omela mpe na mutu te. Ovaa na nga moko, nakende na ndenge na ngai, na otala ye na ndenge na ngai. Asaki émission na fimbu ti. Eh. Donc otala ye na ndenge na ngai, abaki na ngai aza na matete. Na osanga moko mpe bato bakokende ebele, na okende na ngai te. Na okende jour na nga. Mpo bato mosusu bakokende kuna kaka na litio. Baotika baofinga Grosse Muli, baofinga kiti ya basemeki na ye, bozela. Mwaka nde baokende kuna, baofinga lopango Grosse Muli akendela libala. Baofinga. Nga kuso mpo na nga bakende na bango te. Bakende te, bavanda na bango. Bavanda na bango. Alors toyoki mpe ke na concert ya Prince, il paraît avant mata na podium mwa bakutani mwa badifficulté, il paraît baenvoûtement, baproblème conso. Est ce que ezali na bato mo bayaki wana mpona koenvoûte to ndenge? Moto oyo akoenvoûte, oyo envoûte te, nalobaka yango, balokaka kaka mwana oyo oboti. Oyo oboti, toyebeli mpasi, toyebi ndenge alelaki na bomwana te, oyebi ndenge asalaki fièvre te, oyo oloke nde yeni. Ngai alobaka yango, balokaka kaka mwana oyo oboti. Baliaka mpe kaka mwana oyo oboti. Nazala na masanga baliaka bana bato te, nazala na masanga oyo babomaka bato te. Soki tosalaka badélire, eza badélire ya internet. Okende otanga komona nga partout, omona ngai te. Ozomona naka nakangelaka motu kana na motema te. Nga so naza na likambo, moto alobaka ni mbala moko, mpo nga mwa nga abimisa adage: kasho ya molangi eya te. Naloba na yo, kasho ya molangi eza te. Soki ochange, ochange. Soki ochange te, l'essentiel nalobaki, Nzambe amonaki nalobaki, voilà. Alors pour la suite, mosala oza kocontinue toujours ou bien yo mpo ozwa retraite? Te, nga retraite sikoyo te, nga retraite sikoyo te, nga retraite sikoyo te. Naa nao na 2 ans lisusu. 2 ans ya travail. Nano na 2 ans na net, nano na 2 ans toza wana. Baalbum ezobima, makambo ezali. Album afali na ebimi te, ebima mois prochain. Faut tobanda promotion, tobanda koloba. Tozelaka kaka bao bafingaka biso, biso mpe tofinga bango. Mais bato balobi ke ekole ebimi, yo na Ken libanga eza te. Eh, yaya, otala nga mpenza bien, otala nga na ya libanga. Oyebi nga nauti na Fali wapi? Eh? Eh, yaya, nga na fia disque. Nga mosa babi, obosani. Eh, moke lancement epa na nga ezali opamba. Eh, mobali na nga banda obeta drum te, abanda obeta guitare te, abanda osimba lisango. Eh, ayaki chanteur, et puis un bon chanteur. Bayoka libanga te na atanta. Oyoka libanga te na atanta. Toyoka yango biso tu. Na caméléon, soki na nzembo ya caméléon oyoka libanga. Na ntina libanga na age oyo mpe Prince aoyemba déjà. Prince so oyoka ntango oyoka na concert ya Prince, oyoka baobwaka nani? Ah, alors bon, siko nga mpe nakolela libanga. Ah, bozela na album nano ebimi te, album nano ebimi te, bozela libanga bwana posa libanga bozwa bino bondimi mpe akelo. Il fallait ka bana nsenga na gene te. Mais eloko esalanga nde plaisir, natala mpena Fali chez Nati Lokole, atangi nkombo ya Prince Babia na Manike de John. Bon, wana libanga te. Batanga bango te, baa bayaki na maseke, toso découvrir bango na mikila bango wana, bakimi, bake nzela ya lufu. Eh, biso toke nzela avion, bango baoke nzela ya lufu. Voilà. Voilà, mais je pense que école peut betaki déjà, tomoni école ndenge ezobinisa. Générique esilaka, mais nzembo ezalaka. Tozela nano. Donc yo préféré na kati ya rumba ke na générique? Oui, mpo générique esilaka. École ebimi, togagné avec 3 millions 500 000 vues. Sikoyo na 3 millions wana, otanga, botanga, botanga yango. Oyebi yanga, ntango nalobaka na bino kwa, ntango nazoloba Elizabeth Mayangi, Ade Joko Baku danger, eh? Ade Joko Baku danger ya choisi Matata, l'ange céleste, eh? Ntango nalobaka na babotala bavite, botalaka nde chicon. Mbongo nde koti. Eh! Yaya, mbongo ekoti yaya. Mbongo ekoti, misolo ekoti, Fally aolia mbongo ya miziki. Eh, ba vie wana mbongo. Oh, yo ozoloba awa abeti te, yo oza na 3000 vues, osomba ata velo te na mbongo baofuta na YouTube. Oyebi YouTube efuta Fally, Google efuta Fally combien? Oh, yaya. Mais toki pe ka lancer chaîne na ye Tokos TV, donc makambo tout komi vraiment très calme, mais c'est vrai école ebimaki, mais oki pe première classe à Ferre Gola, non? Te, wana esali elo te. Clip mobimba balati maputa, balati ba jean, danse ezoyebana te. Eh? Ozo comprendre? Bon, sikoyo bato baobina nini? Donc selon yo omoni cri ya référence eza te. Eza te. Danse pe ya référence eza te. Fally oh Fally ongoma mela. Oh komba to na danse na biso. Sebene ezali. Makolo sebene yali to na danse na biso makolo. Ba bango wa danse na bango. Wa Fally wa danse na bango. Poso to lobi, tala nous critiquons la musique congolaise pour qu'on aille de l'avant. Nous ne critiquons pas avec un mauvais cœur pour qu'on aille de l'avant. Tozalaki musique oyo ezalaka liboso na monde. Mais tozongi sikoyo nsima. Tozonga nsima, tozonga na ghetto. Dû à ba polémique, dû à ba conflit. Voilà. On sera là toujours pour critiquer. Ça c'est bien. Ozo comprendre? To critika te pona motema mabe, nga na critiquer parce que okende liboso obongisa sous musique bien. Mais il y a des mendiants et des flatteurs okokende okoloba ke eloko bon eloko soki eza mabe TV5 World TV5 Monde te World TV5 Afrique te World. Oyeba ke mundele po élection même na journal télévisé ako rassembler ata 16 personnes bavandi na bureau mo baotuna est-ce que Herman na journal oyo akosala bien, bazwi ba point de vue ya bato wana yaya mpo ba éviter Fally na TV5 Monde ezalaki te te journaliste moko ayeka bi Fally ya te. Bafandi mpenza na rédaction. Bafandi na rédaction, basali réunion, babi non, on va appeler le musicien Fally Ipupa de RDC Congo. Voilà. Alors eloko muntala oyebi adage moko Ali Bongo aloba, tant que les pneus de la voiture seront noirs, nous serons toujours dirigés par des blancs. Tant que au deuil on portera le noir, nous serons toujours dirigés par des blancs. C'est trop fort. Hein? Eh, nyonso ezo ndele moto azotambusa biso ya bana mama Maria moto azotambusa biso. Iyo siko ofandi na yo jazz oke koyekola droit cours no ya jury osali kaka okoma juriste ya générique ya Fally obanda kosala ba cote. Ndenge acritiquer bongo esala bino mabe. O critiquer eloko esimbi ndenge. De quel droit? Oh, yaya. O critiquer oyo eza na bato nini générique ya Ferre eza na combien de vues? Mais jazz pas azala na bino na pas Fally Ipupa. Te, tolongola ye. Obengana jazz. Bengana ye. Nabengani ye. Nabenganake déjà alinga okende te omona so aya amoni nga batami. Nayesa dicap, nayesa président nga bi président omoni moto oyo aoya na mokila na maseke bo comprendre. So amoni nga abatami, so ayepa ken amoni nga abatami. L'essentiel Nzambe na biso, Nzambe na nga bomba ata bimisi mokila ye na maseke. Ah, po tomoni ye mpe aza na Angola na maestro Fabregas Jazz Kavulu que je salue en passant. Bazoluka kaka ba voyage. Mais neti yo riva wana ba voyage te wana oa patient. Eh, voyage eza na ndako na biso. Ya na nga Mireille Tunimi ayebi voyage eza na ndako na biso. Nga bavandisa nga punition. Nga babote biso 7 6 bana na poto na zanga mona je sais que voyage. Biso okenda ba poto ya clan ya clan de te. Na ndako na biso tokenda poto Njili Roissy Charles de Gaulle. Eh na tina te voyage nga luka voyage ba osala nge pa na biso. Nga na okenda convoi na nga nde to na voyager convoi ba osala nga voyage na bana na nga nyonso. Yango ezwa temps. Eh. Alors, de John, entre nous, c'est vrai qu'il faut te libérer. Yo. Na concert il y a dimanche passé na Prince Babia, tout le monde a absence remarquable. Il y a Kissi Njora. Alors que sotali lié à concert na ndako na bango ezalaki pena musika te. Cela est dû à quoi? Te nalingi nalingi question wana te. Question wana ebimisa mambo ebele. Ya Gabi abaki nasala yango polémique te, na so bapoze nga question wana naloba te. En tout cas tozape yango. Tozape yango. Tozape yango eh. Plus 243 16 43 16 621 plus 243 90 43 16 621 Elisabeth Mayangi Mambuta Babi Nancy Iwaka hein Nancy Iwaka ya Viviane Nzumba ya na ngai Claudine Luyeye de la sagesse hein, la grande dame hein Babi to to pesa bango suta ba propulser te hein po hein baza vraiment hein des filles aux mœurs légères hein. Ben voilà quoi. Donc j'ai pas le temps avec eux. Il y a Claudine Louillet de la sagesse. Babi, Jires Lay. Bofoto eh, babi Dresden Bofoto mwana staff kala te eh, décembre Suisse? Babi Océan Nzanzu Baja, le gourou du temple, autrement créé Sandelfon Pentagramme, neuf fois grand maître, étoile magique, Monseigneur Dangbe. Voilà, donc merci beaucoup en tout cas. Grosse moulire, lela na yo, kokipe na yo bango te, sala deuil na yo après, tokipe bango te parce que ce sont des filles aux mœurs légères, hein? Voilà. Voilà, un grand merci à celui qu'on appelle Junior Compagnie depuis l'Afrique du Sud, Junior Compagnie, mon pote. Nous sommes de cœur avec toi. Merci à Patou Djungandeke na Bruxelles, grand frère propre. Motema Charlène Kembi Mukanda na Bruxelles, Patou Djungandeke, Madame Charlène Kembi. Tozana bino ensemble, Igor Mitou, Igor Mitou na Belgique. Donc merci pour le soutien, merci d'être là. Merci également à cette grande dame qu'on appelle Feta Bébé. Feta Bébé depuis l'Australie, Feta Bébé Limbiti. Donc Feta Bébé Limbiti en Australie, grand prêtre mère. Merci d'être là. Maître Siza Soukama, merci pour le soutien. Pico Kiedika Songo, Sifami Kwapin de la presse na Paris. Donc Deborah Mopulu, Motema Gilles DG di Monekene, na PCP Mbote na Priska Pabilo na Maroc. Bandeko ya Maroc, bandeko ya Égypte, merci na botala biso, bandeko ya Angola, Afrique du Sud, un peu partout. Canada State, donc le Muntu Zingi Fumu Jean-Claude, na pesi mbote na ve Blaise, papa na Jonathan le grand déclarant. Donc Manique, je pense que ça n'est fini avec toi. Merci également à Jolicia pour l'assistance. Solange Panda, hein, Solange Panda, JB Koumalouta, le pétrolier de Dallas, Yagile Maïnou, le mannequin de Paris. On a 100% Bandal, Jolie Maya la madame, hein, 100% Bandal, Bandal Oye, Bandal World, Bandal Caviar. Hein, bolekaka tellement ebele yango na bwakaka 100%, hein, babi 100% Bandal, batika baye ebele babi, hein, baza bakote oyo. Donc merci beaucoup. Le 9 soirée mo eza na Belgique wana, ba air oyo, ba air oyo, famille Mobunga, ba air oyo, ba air oyo, soirée wana komona kaka ba air oyo, ba air oyo, na ndenge ya système, ba air oyo kaka. Donc merci à tout le monde. Merci à toi aussi, à la prochaine. Merci beaucoup. Glody Mandangi Machuda, nouveau parisien. Merci à mon ami Bertoni Mako et Général Star Plus. Merci à mon vieux Tino Mapingi, la 4 fois par an français. Merci à toi, Maréchal Essouvé, Yesa, le jeune patron depuis Dallas, Balobi Restaurant. Yolezo, c'est la référence pour le RDC. Beta moi tour chez Maréchal Essouvé Yesa. Rolia Mbika en États-Unis, Rolia Kwang en États-Unis, Likayabu. Okolia wangila donc. Mpe vatavata eza wana, olia ngulu ya bien, soso na mbika, hein? Vatavata chez Brigitte, Anani, chez Brigitte Anani na vatavata tika. Voilà, kitoko makasi. Merci à toi, le petit Musongo, mon vieux le petit Musongo, Nirambourg number one. Boza mwa ebele, ve nanga Mao na Paris, papa Colin Lwemba na Bundes, maman Leonie Miala Malila, donc tobosani bino te. Beau s'abonner, donc on est là, Madame Rosette Lafleur, Rosette Lafleur d'Hambourg. Merci pour le soutien. Merci à toi Shadrach derrière la caméra. Merci à vous tous. Check à suivre et à la prochaine. Monatie botalelanga Congo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotemperature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye, Kongo eye na mopepe.